Bonjour l'éternel. En tant que monsieur le licencié en histoire, en télécommunication, de la faculté d'aviation civile, son excellence Didier Zongo Chilombo, oh, Konzangaba, le chef de famille, par force, à partir d'aujourd'hui, j'interdis cet individu fugitif de mon collègue, l'artiste, musicien, Werrason. J'interdis cet individu fugitif ya Maluku, ya Kabesa, Fudidu, ya Merda, Delanga, Emelia, Lias, intitulé Zuzi, Oyo, afingisa bamapasa nyonso ce qui concerne l'escroquerie na libala na famille nzongo. J'interdis cet individu fugitif de ma nièce intitulé Nona partir d'aujourd'hui okoki lisusu kotia kombo ya nzongo na babordel na badossier na bino ya wenge te. Yo cet individu fugitif ya kabesa fudidu ya mino pola ya ya mutu de craqué mental Emile Elias, yo sala bescroquerie na famille nzongo ya libala ebandi yo ndenge nini okende koloba cet individu fugitif Werrason akaba mwasi na yo mpona 20 000 francs. Mais cet individu fugitif Werrason, il a raison. Mwasi oyo ozotanga obala ye gratuitement, obota na ye gratuitement, ozwa mokanda gratuitement, parce que mama individu ya mama na cet individu Yemi alias mama individu ya mama na yo abota yo akufa azalaka ndumba na paka juma, papa na yo azalaka santinier, abalaka mama na yo na kimakangu, abota bino na kimakangu, yo mpe obalaki na kimakangu, obotaki na kimakangu. Donc nayebisi yo, faites attention, parce que selon bainfo nazwaki na cimetière, mama abota yo cet individu Emile alias asalaka kindumba na cimetière, papa abota yo ya fille d'aputa comme toi. Donc okofuta de génération à génération. Kadi ye nzongo naza ndoki ya mwasi, nalimbisaka te. Donc cet individu fugitif Emile alias, dossier na yo eta déchargement, parce que oza maluku mino epola, munoko solo, olumbaka solo ya mapeka. Tala na dépassé mama ya bota yo, place aza na cimetière asalaka kindumba na dépassé. Soki oza mobali ya korépondre nga, toi ce qu'il a l'éternel, toi ce qu'il y a public. Merci son excellence, vive la RDC.